Yenge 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 diaka kwa babonsono munkumbwa batatu banlongo ne nsaku panzu nzinga ye munkumbwa tata kimbangu tata mpadi banlongo bakulu bisimbi bambasi. Ya solo lelo ezali mokolo monene mpo na kopesa bino mwa litatoli moke ya mbotama na ngai papa Kimbondo Mpadi ne Kongo. Nabotami na papa na ngai Mpadi fils mpe na mama na ngai Nsangakila. Papa na ngai na bopapa na ngai nazali mwana ya Titi Kya Mpanzu mpe ntekolo ya Fitinimi na Mpangu za Kongo. Na bomama na ngai nazali ntekolo ya Bakinzinga mpe mfumu Ambamba Kalunga Kamba lya Nkosi Yengo. Nakanisi ebele bakomituna mpo na nini me nakotalisa ete ya solo ebele esengeli mpe ntango mosusu koyeba mpe kopesa bino yango mpo ntango molai. Ngai papa na ngai Mpadi fils mpe mama na ngai Nsangakila. Nakanisi papa oyo aboti mama na ngai azalaki moko apotre ya les 12 apotres ya papa Mpadi oyo babengaki na nkombo ya Nzadi ya moyo okiyo Nzadi ya moyo ya kubika ne wamba bana nisiba ya dila yo kwa bana banunga mumvuluzi ya bandombe ye baosiba ya dila yo. Wana papa Nzadi ya moyo nde ye wana babengi tata Komba. Papa Komba ye azalaki parmi bapotre ya papa Mpadi Buka Makengo Nsuka. Bongo ntango mama na ngai abotami, papa Mpadi oyo azali papa ya lingomba ya mission des Noirs en Afrique oyo aboti papa na ngai, asengaka na koko na ngai koko Komba mpe koko Zenga oyo mama aboti mama na ngai ete mwana oyo ya liboso ya mwasi bakobota ifo bapesa nkombo ya mwasi na ye papa Mpadi oyo tobengi mama Nyangakila. Bongo ntango mpe papa mama Nzenga aboti mwana na ye mama Nsangakila, baye kopesa ye nkombo ya Nsangakila. Bongo azwaki ndoi ya papa ya mwasi ya papa Mpadi. Na bokoli na bango kuna na Oshwe, papa Mpadi oblige ke mwana na ye wana ya mobali Mpadi fils, mwana na ye liboso ya mobali, ifu kaka abala mama Nsangakila oyo azali ndoi ya mwasi na ye. Donc yango moni papa Mpadi fils, mwasi na ye mama Nyangakila, ndoi na ye mama Nsangakila oyo ayaki kobala mwana ya papa Mpadi oyo tobengi Mpadi fils. Na boboti na bango babotaki bana, vraiment babotaki bana kino ngai mpe nayaki kobotama. Mwana liboso Silokami, ya mibale Jeanne Labu, ya misato Nyanga Viki mpe ngai Kimbondo. Nde na bobotami na ngai ezalaki na makambo ebele. Nakobanda nanu kuna na elaka ya papa Mpadi fils. Papa Mpadi fils azalaki le seul mwana ya bantoma nyonso oyo bakangamaki na Elizabethville, oyo alongwaki kobanda Kinshasa mpe kokende na Elizabethville kokende kotala Mfumu Kimbangu mpe Mfumu Mpadi na boloko oyo bazalaki ya Lubumbashi kuna na Katanga. Na bokomi kuna, papa Mpadi fils asalaki makambo ya ndenge na ndenge oyo esengelaki ba mindele, ba belge bakamwaki mpe babangaki. Ntango akomi kuna akutaki tata na ye na papa Kimbangu, batiaki bango na ba chaîne ya minene. Bongo ntango babimisi papa Mpadi na ba chaîne wana ezalaki na ye, papa Mpadi fils azwaki autorité ya makasi ya bonzambe ya kogangela ba mindele mpe koyebisa bango immédiate bafongola Mfumu Kimbangu na Mfumu Mpadi na ba chaîne oyo bazalaki na yango. Mpe ba mindele basalelaki yango, bafungolaki Mfumu Kimbangu mpe Mfumu Mpadi. Nde esika oyo papa Mpadi fils akoya kozwa ndingisa mpe ya kokende kozwa maître Croquet, mpo bato ebele balobaka maître Croquet moto aya na ye Diangenda. Non, moto akenda kozwa maître Croquet mpo asambela Mfumu Kimbangu Mfumu Mpadi ezali papa Mpadi fils na motindo ya ye moko Mfumu Kimbangu. Kasi yoka maloba Mfumu Kimbangu alobaki na Mpadi fils. Alobi Mpadi fils, namoni ya solo bana na ngai kutu uta nakangama bamonani awa te, bana ya boye bamonani te, kasi yo osali makasi oye kolanda biso ti awa na Elizabethville. Tosepeli makasi, toyambi yo makasi na esengo. Yango wana topesi yo lisusu nguya ete ngai Kimbangu nalobi na yo Mpadi fils, yo ozali valise ya mapamboli ya bato bayindo, ozali nkamba. Mokolo valise oyo ekofungwama, mokolo sekele mpe ya mokili mobimba ekopanzana. Kasi kotala kotala ya solo, papa Mpadi fils ayaki kokende kokende na Simu Kongo. Mama Ntsanga Akila bakendeki na Simu Kongo, papa Kimbangu na Simu Kongo, papa Mpadi na Simu Kongo. Me na kati ya Kimpeve na mosuni toza komona bango te, me na Kimpeve toza na bango, mpo nazalaka na bango, nazalaka na bango ntango nyonso. Mfumu Kimbangu, Mfumu Mpadi, banlongo, donc nazalaka na bango na kati ya Kimpeve. Yango moni ata moto aye na message ya ndenge nini mpo na ndima yango ezalaka matata, mpo namona makambo ebele. Kasi na bokoli na bango kuna babandaki kokola ti papa Mpadi fils, ndenge tolobi, ayaki kobala mama Ntsanga Kila. Babote liboto nyonso tobotami na bandeko na ngai nyonso nabotami na bango. En tout cas, likambo ya motuya ezali nini? Mpo na nini bato ebele batunaka papa Kimbondo ozwa nkombo ya Kimbondo ndenge nini? Ya solo, na kobotama na ngai, papa na ngai Mpadi fils mpe mama na ngai Ntsanga Kila bazwaka mobembo ya kokende na mboka moko babengi Ntselo. Ntselo manianganianga. Ntselo ezali na nzela ya Kibambi, me ezali na secteur ya Ngeba. Bongo dispensaire moko ya moke ezalaka wana na kati ya Ngeba, na kati ya Ntselo. Mokolo yango papa na ngai abengisaka Monseigneur Kimbondo oyo bautaka na ye na Kisantu mpe koya na ye ti kokóma na mboka babengi Ntselo. Kuna bakendaka na eglise protestant ezalaki wana, bakendeki kosambela. Papa azalaki koteya première fois mos évêque catholique aya kokota na protestant. Bongo ntango tokomaki na midi, ngai nabotami, nabotamaki nanu na zemi ya 12 mois. Donc zemi oyo papa mama na ngai aboteli ngai ezali 12 mois. Bato ebele balobaka lobaka lobaka, me suka nango naye kobotama. Nabotamaki ndenge nini? Nabotamaki mort né, donc moto mwana akufa, me nayaki na ndenge ya bosantu. Donc nabotami, maboko na nga ezalaki ya kokangama boye, nayelaki boye, nabimaki na makolo ti na ndenge nabotami boye. Nazalaki kolela te, bato nyonso bakufa boye boye. Me likambo ya kokamwa, ntango bakei koyebisa bapapa kuna na, na eglise ya protestant bazalaki na monseigneur, ntango babandi koya, bakomi na kati ya hôpital place ngai nazalaki, yaki dispensaire, lelo ekoma hôpital ya Ntselo oyo bato bayebi yango bayebi. Ntango monseigneur bakoti na kati na papa, mbala moko na gangi, na leli ndenge mwana alelaka nge nge. Nde ntango monseigneur amoni makambo wana ya kokamwa, alobi na papa na ngai, abi non, mwana oyo il faut azwa nkombo na ngai ya Kimbondo. Nde esika nazwaki nkombo ya Kimbondo, monseigneur Kimbondo nde moto apesaki ngai nkombo wana. Alobi ye akozala ndoi na ngai, epuis ndenge azali wana akoki kozwa bateme te ya katolike te, akoki komela communion te, akoki kosala eloko moko te, parceke Nzambe aponi eloko moko ya motuya kati na ye. Ntango papa na ngai alongwe, monseigneur akei, vraiment etikalaki esengo. Me lokola papa oyo abota papa na ngai, papa Mpadi Buka Makengo Ntsuka, ayokaki lisusu sango wana, nde esika papa Mpadi akobengisa ngai na mama na biso kokende na mboka tobenge Ntendesi. Kokóma na Ntendesi wana, avant baya songa ntela, toyaki na Ntendesi. Kokóma na Ntendesi wana, papa Mpadi nde esika oyo akoya koloba ete mwana oyo akoki kozala nkombo ya Kimbondo te, il faut azwa nkombo na ngai Mpadi. Bongo epesaki vraiment Pasi nde sikomoni toye susu kobakisa na nsima ya nkombo ya Kimbondo Mpadi ne Kongo, parce que papa Mpadi alobi na papa na biso, alobi ete mwana oyo azali mwana ya bilaka, akosala mosala makasi koleka na bamikolo ekoya. Me lokola tozalaki toujours bato, toza mpe toujours bato, nde omoni nayaki kobanda kokola. Kokola na ngai na 1977, avant monseigneur akufa, nakanisi navandaki na procure ya Kisantu. Na procure ya Kisantu nde esika bakoko bayaki korévéler ngai révélation nyonso ya nzoto ya Kimbangu, ya korévéler ngai Kimbangu, ya korévéler ngai makambo oyo lelo tozali na yango, oyo toza kobunda na yango. Nde esika oyo nayaki kozwa inspiration ya makambo wana. Bongo na kati wana namonaki makambo ya ndenge na ndenge ya kokamwa. Balakisaki ngai esika bakunda Kimbangu, balakisaki ngai esika oyo ezalaki makambo ya ndenge na ndenge wana. Na 1977 nazalaki nanu elenge, na mwa kelasi ya primaire, so na primaire. Alors nasimbaki mpenza makambo yango malamu te, me ebandaki kaka kolanda ngai. Nde na age ya 9 ans naye kobanda kosala mosala oyo ya bonzambe. Nabandaki yango ndenge nini? Mpo makambo mosusu tokozonga kopesa badétails moke. Nabandaki yango ndenge nini? Papa na ngai na mama na ngai tobandaki kovanda na Kisantu, na avenue du Marché. Mwa maladi moko ezwaka ngai, tokendeki na quartier moko babengaka Mfuki, ezali na Kisantu kuna, kota cité Ntsele. Ntango tokei, ezalaki na église moko ya tata Honda, soki nabosani te, ezalaki na pembe na terrain ya bale ya Mfuki. Ntango tokómi kuna, tobandi kosambela. Mosali azalaki kuna, amoni ngai. Ntango asimbi ngai, parce que j'avais les 9 ans, ntango asimbi ngai, a molimo ekiti, nabandi kosakola na age ya 9 ans wana. Lokola papa, ntango nazongi na ndako, mama amonaki yango ya kokamwa, ayebisi papa. Papa azalaki mpe na moninga na ye oyo tobengaka tata Ntao Mikanda, azalaki na mboka moko na Mongo kuna na Kibambi. Bongo nde lokola azalaki mpe moninga ya papa, mokolo mosusu wana, toujours na age na ngai ya 9 ans, tokei kuna na mboka place papa Ntao abandaki kovanda. Nde esika oyo nakoya kozwa révélation ya kolongola babiloko, ya kobanda kolongola biloko na banzoto ya bato, ya kokundola bakisi na mboka. Mpo mokolo yango nakundola bakisi ebele na mboka wana. Ntango nalongwi wana, ntango tosali mosala kuna na Mbanza, na mboka wana na Mongo, epai ya tata Ntao, vraiment makambo ezalaki ya minene oyo esalemaki. Oyo bayebi bayebaki, bayebi oyo mpe bayebi baza na yango. Esukaki wana te. Grand frère na ngai ene Silokami abandaki kotanga na internat na Mpesi ya bakatolike. Papa atindaka ngai nakende kuna na internat, nakende kotikela ye biloko. Ntango nakomi na kati ya internat, namonaka bakisi ya mabe ezalaka na kati ya internat. Nasala mosala ya makasi na kati ya internat ya Mpese. Mpese ezali na Kibambi, na vers fond ya bakatolike, ya mission monene. Nalongola biloko na mission wana procure, elukela même grand frère na ngai makambo kuna na école kuna bandaki kotanga. Mais lokola papa mpe azalaka chef de secteur na mabele wana ya Kibambi, moyen bakoka kolongola ezalaki te, parce que azalaki mpe mwana mokonzi. Me nasalaka mosala makasi ya makasi ya makasi koleka. Na bozongi na ngai, nayaki kozonga kino na ndako na esika tozalaki na Kisantu. Esukaki bongo te. Makambo mosusu ya minene mpe eyelaki ngai. Baninga bayaki, bamemi ngai na mai oyo babengi Nzadi Nkisi, donc rivière ya Nkisi. Tokendaki kosokola. Tokomi kuna na kati ya mai, nacoli na mai. Nzoka ezalaki kotyola te, me ezalaki makambo oyo bakoko babongisaki mpo na ngai. Ntango nacoli na mai wana, vraiment esukaki bongo te. Bato bakimi, bato bamoniki nde na banda komela mai, na meli ya liboso, na meli ya mibale, na meli ya misato, nabungi. Bato mpe bazalaki na mai bapalangani, bakei kuna, Guillaume akufi, acoli na mai. Nzoka ntango nacoli wana, makambo namonaki na se ya mai, nakutanaki na bambasi ya mai. Esika namona ete na mai mpe mokili ezalaka kuna, nakomaki na bato ya mokili ya mai. Namonaki vraiment ville ya kitoko, ya makasi, ya malamu kuna na kati. Me kuna bapesaki nga exercice moko na bayo nakutaki kuna, bapesaki nga exercice. Exercice wana mpe nasalaki yango, nalongaki yango. Nakopesa badetail nango. Nalongaki yango. Ntango nabimi, nabimaki sika pembeni ya jardin botanique ya Kisantu, mpo mai yango ezali juste ekangana kangana kota jardin. Nabimi, ale nazongi. Ntango nazongi na ndako, deja bato bakenda koluka nga na mai, bakenda koluka nga. Nga nazongi na ndako, bato bakamwe ndenge nini nabimaki na ndako. Matondo, matondo, matondo.